mapo bakabela kote oyina mutumbala moko d'abord kokaba ezaka eloka motema bakabela mpe mutu nyonso te voilà nga natalaki émission yango nazalaki dessus komona mama mukolo yaya mukolo na bapropos mo ya bongo mpona mutu so bolandeli yango na logique des choses eza biloko ekobota haine oyoki soni te en pleine mission abana okabela nga te abana kobenga bacomédien bovanda akabela bacomédien mbongo nga opesa nga te yo kati lai yo zwa mbongo madame Belvi te voilà yomba moko elandi ok otango yo zwa koya oyebini kenge yango mana talisela mandoki okotalisela mutu mandoki mutu ayebi ata état d'âme na te mutu akalikila te mutu akabela yo pe mais yo lelo koloba nini ke mutu ana kabela ngai te mutu ana sunga ngai te tanga bano kabela ba comédien nga bano pesa ngai te katala esoki yo liata 1000 francs na été ok pona nini teni oyo méchanceté tina niveau est-ce que kokabela c'est obligatoire parce que kokaba ngo pesa ka réciproque bakabela ka bino kokaba mukolo madame Belvi akabela mutu nyonso akabola te na pesa o natika o te bato baluka lisungi ya tono kuta finga madame Belvi mais na passe madame Belvi pesa mbongo baswane tono ok osomona siko dingi mutu ngo sala ndeni voilà osilo ndo kuta kabela ya muki ofinga eboso la pesa ka yo ebele chance pe ka yeba na tanga bano pesa ba comédien pesa ka yo te ya nango pe logique mais oui poto ko yo zo reconnaître to bina talisele mandoki talisele mandoki a defa oni vraiment est-ce que ça est obligatoire pour kabela talisela ye mandoki ne loko na ye moko abina talisele ye mandoki pour kabela ngai te est-ce que c'est obligatoire moi quand madame Belvi faut kabela yo oui atako c'est ni osoka c'est obligatoire mais ça peut une attente voilà naza nango pe boso na nanga nango te kasi lobela ki onini obiton na koti na kilelo na tali mission wana d'abord félicitations à papa Serge voilà en tout cas félicitations vraiment papa Serge à ça vraiment yaya oyo ayebi vraiment kopesa bato ko considérer bato ok polo moka lobi abi nayebi te na ko trahir Belvi na nini nayebi te trahison ne ke ya par rapport ya nini voilà abi Belvi benganga ya Serge te benganga tuku yaya obe marqué ngai abi mukolo moko te no tiko trahir Belvi Belvi apesa keni voilà mazo reconnaître premier film na ngai la Bella ngam na ta film liboso na Bella azo reconnaître azaka wana na souvenir ya film liboso na Bella c'est grâce à madame Belvi omoni bana Israël babima en Égypte baye mais bamona terre promise te parce que bazaki na doute pas nzambe ok doute papa ya nini bandeko tout bazaki pemé na madame Belvi madame Belvi habité na meko chano moi croire pas bandeko natala si réellement bandeko nanga o ezato zaka na bolingo ya solo to ezaka pona intérêt ok biso obike ba biso ndeto okota terre promise tika boyo mi prenez ndeni ngai na okota kana parce que na ko trahir te ba biso na papa Serge voilà trahison ezate omoni te ke bato babimi na terre babimi na Égypte bazongi Israël mais pas bakota na terre promise bakota te yango moni ata bato baza na Israël lelo bakoma trahir nzambe bakoma wanga na Yesu mais muto asala miracle aibozo nzete bobeta na mai pa mai kabana defo mai kabana bino bo le Israël le ka Égypte ba dinda yango me Égypte ba dindi biso bana Israël tokatisi toke kota na terre promise ya trahison ko uta non so madame Belvi kabeli ngai te Pamela na bosani maman nanga zaki na pasi na hôpital
On a montré na bimisa moi quelque chose na pesinga sunga maman no ah Pamela ta na vite bossa na makambo mususu te. Okufeli lundi, okufeli mardi, okufeli mercredi, okufeli jeudi. Basungi yo. Voilà. Même mukolo balobi loka zela otadisi mandoki. To kende wapi. Vraiment. Merci beaucoup Bianca Zanga toujours qui est déjà bien na émission na biso. Aza patronne na ye. Eza facilité hein. Komi kiti satina niveau yo. Na loba na yo. Même aussi nzamba lobi komi kiti seleki nyoso. OK. Ozomona. Peut-être mususu na carrière dina cause appelle liboso belle vie. Ozomona. Mais lelo avant na kiti à reconnaître que belle vie aza patronne na ye. Asala on a sentiment pas à mentir sa belle vie. Mais je reconnaître ça na tourner na bella. Et ça grâce à moi soana. Si. On a sali film était pour na benga ye. Ye muta tourner on pesa ngambongo mais ça patron nga. Eh. Yaya. Azo mérité ba respect yaya. OK. Muta sa film saison. Ozanga te na film chaque film na za. Pamela mais faut jouer principal. Il faut la reconnaissance. Ozomona. Oui. Peut-être ba groupe est belé na tourner nanga. Mais caché peut-être un petit sœur on a pesa ranga. Non on a trouté na ndako. Bana ba otanga. Madame Olata Kabelo, cheneta kitoko na kingo, ndako kitoko, mutuka. Bana nga ba otanga na école bien. Bana ba benga na ba na minerval te grâce à madame wana ya ya leki na nga wana. Et pourquoi na kokoza na ingratitude liboso na ye. OK. Omona tango boya kolimbisa mutu. Oui. Et choka yaya. Ya le lazwa kombo. OK. Soso. Libumundikila. Ah, yebe mtape sango. Kodo. Ah, ye mtaya nango. Tika boy. Sikotango ya patali rétroviseur. Abi pe moyena limbisa. Exact. Aussi longtemps naza poulailler. OK. Ils m'ont pas mis traité poulailler. Nenga pona ngaba limbisa ka parce que na sa moyo to abaleki nzela. Voilà. Ngape lo no yebisa ya garder bande ba pardon pe leki belé ba tunsu ba komo ba pardon on commence ba $70. Oh, tika boy. $70 par rapport à quoi? Par rapport à l'émission. Il joue la reine. Donc on zaboye. Ba ko sangisa dina nana aussi ba bakisi si la batie ba na balance ba bimisi point na yo. Donc bijou la reine ba sangisi irsil. Ba zui dina nana ba bakisi si la ba sangisi bango batie ba na balance. Basali totalité à point na o ba eko zanga pe. Eko zanga pe ba ke luka soki keni mwana mama ni ba bakisi pour équilibrer ata kilo. Bon peut-être ba ko zata tegra. Ba ya obakisa. Bazu irsi bazu dina na bazu sila basangi si basi wana balance misi po na o. So ekokite ba kezo ta tegra ba e batie. Mais munene no wana nyoso bijou la reine. Okiti si genou na mabele pour na ba futilité ba bêtise. Wapi. Ozomona parce que baza à tout moment quand madame Belleville makolo poussière madame Belleville merci na demer nyangi et le mot demer à lobby bozo ya ko finga madame Belle bozo ya ko tuna surprise à papa bon tuna surprise à papa ndeni tandis que bino bo traiter madame Belleville lesbienne arozana papa ndenge nini. OK. Ozomona bozo ya ko kota na vie privée ya mutu mais lelo bo comment na to moni ba surprise à batonyo surprise à papa ezate bon bino surprise à tata na bino asala mama bino mko vraiment. Ozomona bo finga madame Belleville lesbienne madame Belleville zaka na mobali te siko ba otu na surprise à papa po sani. OK. Donc nde bazana contradiction na contradiction. Na oye ba mo ba ya zana mobali te bo papa za wapi na oye boloba nini boza wapi bo kende wapi bo luka promotion ya madame na bino bo ça la promotion makasi bo moni bo ko ça la promotion te surprise bo ya na TV ba $1 cadeau à papa to monite bon mona cadeau à papa ndeni bino bo se so ka lesbienne papa zate Belleville za lesbienne po biso o to yebi papa meme biso na Hilton biso olien na compte à papa na Hilton mais bino bo luka surprise à papa ndeni bino bo ko mona surprise à papa te Belleville lesbienne ou bien la surprise est bébé l'anniversaire il y a papa to monite il y a papa ezate Belleville lesbienne
Po biso bato toyebi ke papa azalaka tozali na Hilton, papa bengisa biso kuna tolie tomeli babi à boire et à manger avec argent de transport à l'occasion de l'anniversaire de la poutine de l'écriture. Sko bino bato yo bozo tuna ba surprise ebele monani me ya papa ezati ya papa ozaneni bevara lesbienne. N'est-ce pas? Est-ce que lesbienne va repasser cadeau en public? C'est quoi biso kutu? Bozo luka ya papa ya Belleville ndeni boni basango ya mobali na bino bokosela makambo ya mundele. Est-ce que ayeba za mobali asila? Papa na mundele wana. Est-ce que ayeba kena Kishasa ka mobali asila? Boni basango ya mobali na bino ya mundele na zemi na bino osila banda o ebimaka te wana. Vraiment. Yo ba yeki na télévision ndenge nini o? Ba tshaba $1. Surprise. Bosa la maman na bino surprise. Ateza $1, oui. $1 eza muke mais si to comme 10 à 20 personnes déjà comme la somme moko bien. Voilà. Mais bosi la mabozo finga na bato yo. Oyo bosenga ba $1 wana bokomo critiquer na bango. Bon, peut-être que $1 en ondeni. Voilà. Bobby qui batana bakabarate. Yo ça la madame Belleville. Oya na surprise na TV. To tchaba $2 pour madame Belle. N'habité ceux qui va tonton Jerry, tonton Yams, tonton Mundi, tonton Moon, tonton Tadingala, tonton Prince ceux qui va permettre on a art à bon na TV. Surprise mon ngabo sa madame Belleville oya na ngona TV. Oya ko betela ngoma boko. Oya ko betela ngotangwa surprise, bon ça la surprise. Ah non, pas jusque là quand même. OK. Donc ne wapi to telemeli wapi. Boto moni ba o babenga bango ba ma chérie mon frère mi balé ba telemeli l'édition mwamba mikolo makasi to yeba te. Ce bo ça la guerre, bo ça la bino na bino ba chroniqueur, bo comment ça la guerre na ba théâtre bo ndenge ni. Ah. Makambango eza matata. Na côté kuna pe ba vidéo leta mon baby meet ninga bana ko adorer si là. OK, ben ça les passé. Siko lelo pe o moni pe lelo pe za ngo pe ya msusu pe ya moke ba ke ba musu ba komo banga ba komo pe ko tuna ndengo lelo komo kotela ba iti pe changa komo ba mukala ba iti pe changa ba Belleville. O finga bango te. Ni baloba déjà banda kala za mukala Ersil. Kasi yango to lobi te. Ba pe baza posa ba yeba leta mwamba telemeli wapi. OK. Boke ekolukela nga Laetitia ex mukala ya Sila ex Abakuk balobi Laetitia mwamba Abakuk révolté Laetitia nazana ba élément na yo na maboko mwangai yaka to solola o expliquer biso rage na eno yo komi nango pona Sila ozo mona pour lelo ça l'intervention ya pechanga zo côté la papel omedi nana zo côté la famille Libota azanani voilà. Pour niveau adoration là a critiquer rapé bango mais lelo yena ngoka komi ko adorer lelo ba Belleville a komi ko komisa boy na boy demi nyangi pa tunie. OK. Laetitia utelemeli wapi poto zo banga pe loso to pe so confiance bo so trahir su ndongo trahir si là. OK. Ozo mona ngelo no senga ka Laetitia mwamba wa star pour lire déjà bango bana d'abord bino ka bana basi d'abord potana po bango baba mbali ta basi boko sona kitoko bo finga na kitoko mais boye bango le tsamo baza biloko yo o bino bwana ngote voilà elonga kolo baka yango wana balimbisa pamia na vie bango balobi yango boya ko finga batu po bo manka batu po boya senga batu ba pardon et na zamuta amuta dent pour dent hein hier mazamuta dent pour œil pour œil dent pour dent. OK. Aussi le temps pas ça mon père na ça moyo bien kazanga to kate pongi bokata bijou la reine pongi et puis bo yebisa ye mutu munene akoka choc te. OK mutu munene akoka choc te alors azana maine pembeni azana fanta pembeni azana likayabu pembeni azana pe na Congo bololo pembeni parce que on ne sait jamais soki mungwe mati au kitana Congo bololo.
bonsoir baboni na biso nyonso ya kilelo na Faustin Ngombo télévision quand de toi sabino musalande e benga kabiso liboso na bino lelo to elisusu. C'est bien moi votre humble servante Pam Matondo autrement dire la star maman qui a famille Bota la fille qui dérange défenseur il y a Sir il y a belle fille quand la patrona qui est Poutine de l'écriture en tout cas famille Bota oye famille Bota maman alambi lisusu et lubu ya sika to longwe na film na biso oye uti ko sila na kombo ya Ziguyer to komi na Dedoc en tout cas film Dedoc ezokota bientôt là film ezokota to consommer film tant to loba que to ya défendre madame Belleville to défendre Belleville candidate to défendre Belleville parce que or c'est la biso musala kitoko ya ba film o comme la biso yango valeur na ezala kawana en tout cas émission boko zongo na kilelo na Faustin Ngombo télévision boko zongo pe na mwana suka ya famille Bota chez Bianca Zang en tout cas de consommer des docs et que vous allez vraiment bien m'acasser. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman bébé CJ, la maman qui dérange, regarde Ngo ma garçon Paris. Natacha Golala patron je te salue aussi, papa sans mon concours nécessaire. Jean Mbosso na katia France wana bambo tene belé, Nicole Makal moi si ya bébé Tantine Mbosso je te salue aussi en tout cas. Bo s'abonner, bo liker pe na kilelo, bo partager vidéo vraiment et ça la kabiso bien m'acasser. Le long la plateau na ngana zanga mo côté na zana mwana suka ya famille Bota na kombo ya Bianca Zanga to me ko solo la moi muke actualité nyonso oyo leka na internet to lobela makambo pe ya film na biso de doc oyo soki ko leka ndenge nini en tout cas et donc soko za parole mona ngai fongoli na plateau na yamba mwana suka ya famille Bota na kombo ya Bianca Zanga. Bianca bonjour, bonne santé. Oui bonjour Pamela Matondo. Bonjour na bande konyo surtout o balinga biso balinga famille Bota. Voilà. Tout à considérer qu'à Poutine de l'écriture. En tout cas, merci Nabaïman, surtout Bazui Libakou a souhaité un joyeux anniversaire parce que ce n'est pas donné à tout le monde. Ouais. En tout cas, vraiment, Nzambalo la Pambola Bino, Azong c'est la Bino, il y a belé vraiment parce que notre autorité morale a déclaré Yemoko. Voilà, à l'Embina mon côté. Voilà, Tosé belé. En tout cas, famille Bota Poutine oye focus toujours baroyoka goût. Merci na don olé Sanzamba Versas. Un grand merci à Odette Lesa maman la Lune. Merci à toi Niki Lesa et Mifi Lesa motema ya papi Irène qui a luta motema Richard Nadine qui a luta Jocelyne qui a luta Karine Zanga Patricia Branco. Agence César Moko Adage Lubanja de Turquie Luanda Turquie Paris et pas Yoapi Rose Mengazali Patricia Branco. Merci à toi Bibi Chumussomba pour décoration. Merci à le roi célèbre Christian Goma. Merci beaucoup à Mamita Dina de Belgique. Un grand merci à Maman Sakina. Merci à maman, la maman chérie à Moissy. Merci à Maman Claudine Bokatola, Maman José Lussadissou, Maman Niba Siper, Maman Ningo Yamputu. Un grand merci aussi à Nanou Lungengo. Nanou Lungengo, un grand merci aussi à Maman Annie Poutungoya. Merci à Maman Ewin, Papa Godard Eliko, Papa Alengi. Merci à Enoch Luzolo, Papa na Victoria, moi na Star Azastar. Pamela Matondo ba question yo. Et puis Biano Yangai. Voilà, merci beaucoup Bianca Zanga kaka ndingo lobi ba question nanga ba réponse ya yo. Na vandi Nathalie Penda surprise ya Madame Belleville et Betty 1 million de vies. Donc surprise il y a pas bébé 1 million de vies en tout cas Belleville Kandi Aza Star Makasi. Nathalie Penda lobi oh quel jour à surprise anniversaire et Betty 1 million de vies donc à un niveau mususu. Bianca Zanga balobi ba surprise eleke belé bazo mona pe surprise ya papa te ba surprise zo le kaka obe belé mais surprise ya papa te siko tozo mona te. Bon wa meme bango na nini na Eton. Ah meme bango kuna bango. Papa mtamima ina Eton. Oh. Esika ba demain nyangi bakenda olia. Mais ça surprise ya papa te. OK. Est-ce que bon papa ça? Na ebité. Habite ce pas mundi bwa kenda puis surprise papa ça maki bat bakenda iso Eton wana balie ba meli. OK. So baba ngeni to na TV. Vraiment c'est ça. Et les gars pe la TV sika ba ya Marina la baba keno sala base na bango na ya Ziza. Ba mona ngote. OK. Kamuta meme ba papa ti. Ah. Bianca Zanga lelo to mona be monsieur ezoleke belé ya kosenga ka ba pardon ba komi ko tuna pe bino tang bozolo baba senga ba pardon bino pe bo choka bato mais bato bino mo bo choka boza consciente que te nga mutu wana na choka ye mais tozo yoka ba réponse de bazo répondre que
na choqué parce que bandai ko kabela ngata bana ko kabela ka baninga nga kabela ngata est-ce que ko kabela mutu ezaka obligatoire yango yo okota eni na mutema po ba kabela kote oyina mutu mbala moko baba ko kaba ezaka eloka motema ba kabela mpe mutu nyonso tote voilà ngana tala ke mission ngo nazaki dessus komona mama mukolo yaya mukolo na ba propos mo ya bongo pona mutu voilà ce bolandela ngo na logique des choses eza biloko ekobota haine po yo ki sonité en pleine mission abano kabela ngate abano bengi ba ko benga ba comédien ba vanda akabela ba comédien mbongo nga opesa ngate yo katila yo zwa mbonga madame Belvite voilà masha mameno ya ndenge nini masha momeno ya ndenge nini makila mino nanga na enveloppe akaki ya ndenge nini soki yo bakabela ote Pamela eloko mususu soko lingi oloba ngo yango moni noko wana mususu ami siseli kutu koloba te ba video ba moko elandi OK otango yo zoko yo bini kenge yango mana talisela mandoki okotalisela mutu mandoki mutu ayebi ata eta dame na ote mutu akalikila ote mutu akabela yo pe mais yo lelo koloba nini ke mutu ana kabela ngai te mutu ana sunga ngai te tanga bano kabela ba comédien nga bano pesa ngai te katala soki yo liata 1000 francs na été OK pona nini teni oyo méchanceté tina niveau est-ce que ko kabezo obligatoire parce que ko kabango pesa réciproque ba kabela ka bino ko kaba mukolo madame Belvie akabela mutu nyonso akabola te na pesa o natika o te bato baluka lisungi ya tono kuta finga madame Belvie mais na passe madame Belvie pesa mbongo ba soigner tono OK osomona siko dingi mutu ngo sala ndeni voilà osilo ndo kuta kabela ya muki ofinga eboso la pesa ka yo ebele chance pe ka yeba na tanga bano pesa ba comédie pesa ka yo te ya nango pe logique mais oui pourtant yo zo reconnaître to bina talisele mando côté c'est mando ka defa oni vraiment est-ce que ça ko obligatoire pour kabela talisela ye mando ki ne loko na ye moko abina talisele mando ki pour kabela ngai te est-ce que ça obligatoire moi quand madame Belvie faut kabela yo oui ata ko c'est ni osoka c'est obligatoire mais ça peut n'attente voilà naza nango pe boso na nanga nango te kasi tout comme on a papa Serge monsieur Asali alobi ke ya kotikala ko trahir Belvie aucun jour en plus Belvie abengaka ye Serge te abengaka ye yaya bien kazanga komona émission wana ya papa Serge lobela ki yonini Obiton on a continué qui lelo Nathalie émission wana d'abord félicitations à papa Serge voilà en tout cas félicitations vraiment à papa Serge à ça vraiment yaya oyo ayebi vraiment ko pesa bato ko considérer bato OK pour nous mon lobby abi n'habiter na ko trahir Belvie na nini n'habiter trahison que y a par rapport ya nini voilà abi Belvie benganga ya Serge te benganga tuku yaya obe marqué nga abi mukolo moko te no tiko trahir Belvie Belvie apesa keni voilà mazo reconnaître premier film na ngai la Bella ngam na ta film liboso na Bella azo reconnaître azaka wana na souvenir ya film liboso na Bella c'est grâce à madame Belvie Samiga Amba Amida Chatir je te salue la Cléopâtre osomona abi soki nazo reconnaître ba valeur à madame Belvie oui yango mona leki na nga wana na ko trahir jamais voilà ya lolo toza wapi bato nyonso to o ba trahir madame Belvie basuki wapi vraiment Pamela vie au moins madame Belvie aza mutu moko na ko loba ndenge nini aka ne loko nzambe ouais au moins ni bana Israël babima en Égypte ba yé mais bamona terre promise te parce que bazaki na doute pas nzambe OK doute papa ya nini bandeko tout bazaki pemene madame Belvie madame Belvie habité
na meko chanon moi croix pas bandeko natala si réellement bandeko nanga o eza tozaka na bolingo ya solo to ezaka pona intérêt biso obike ba biso nde to kota terre promise tika boyumi ngai na okota kana parce que na ko trahir te ba biso na papa Serge trahison eza te omoni te ke bato babimi na terre babimi na Égypte bazongi Israël mais pas bakota na terre promise bakota te yango omoni ata bato baza na Israël lelo bakoma otrahir Nzambe bakoma wanga na Yesu mais muto asala miracle ayebozwa nzete bobeta na mai pa mai ekabwana deux fois mai ekabwana bino boleka Israël eleka baegyptien badinda yango me baegyptien badindi biso bana Israël tokatisi tokekota na terre promise yaya raison que uta wapi noso madame Belva kabeli ngai te Pamela na bosani maman nanga zaki na pasi na hôpital mona mosa na bimisa moi quelque chose na pesi nga sunga maman no Pamela ta na vito bosana makambo mususu te okufeli lundi okufeli mardi okufeli mercredi okufeli jeudi basungi yo voilà même mukolo balobi loka zela otadisi mandoki tokende wapi vraiment merci beaucoup Bianca Zanga tozokende déjà bien na émission na biso parce que ba question eza yanga ba réponse ya Bianca Zanga tozaka wana na point ya papa Serge lelo andimi ke Belvic Kandi aza patronne na ye parce que batu lokwa ba papa Serge baza ba icône lelo na théâtre baloni na théâtre pasteur patron ana ba valeur rebelle mais on dit que madame Belvi aza patronne na ye eza facilité hein komi kiti na niveau yo na loba na yo même aussi Nzamba lobi komi kiti seleki nyoso ozomona peut-être mususu na carrière dina cause appelle libosa Belvi ozomona mais lelo avant na kiti à reconnaître que Belvi aza patronne na ye asala on a sentiment te pas amati sa belle vie mais je reconnaître ça na tourner na Bellard et ça grâce à moi soana si on a sali film te pona benga ye muta o tourner o pesa ngambongo maza patron nga ya azo mérité ba respect ya muta o sa film saison ozanga te na film chaque film na za Pamela mais faut le principal il faut la reconnaissance ozomona peut-être ba groupe ezebele na tourner nanga mais caché peut-être une petite sœur wana pesa ranga na mona trouté na ndako bana ba otanga madame olata kabelo cheneta kitoko na kingo ndako kitoko mutuka bana nanga ba otanga na école bien bana babengana ba na minerval te grâce ya madame wana ya leki nanga wana et pourquoi na kokoza na ingratitude liboso na ye na osala ki ingratitude comment osomona ata Nzamba lola ko punir nga tokaboli gloire à Belvi na Nzambe te Nzamba bisepe na lipambola ya muninga ponga pe na pambola yo osomona yango moni Dina za toujours reconnaissante envers leki na ye mais ana bato mususu ba ko interpréter ngo mabena biso nanu babandi te émission na bino bosaki lobi na lobaki ba branche ezebele ba finga papa Serge voilà siko ngana moni émission na zaki sans polémique en plus papa Serge ndenga zana aza icône na ba valeur yebisanga surprise mama lo mbongo ayo ko sala ba finga mama lo mbongo bo papa Serge po ba finga papa lo ndoko ba finga kae ba finga papa Serge na émission wana na loba no tshana mutune ke ba émission bosaki na papa Serge ba fingo ba fingi papa cher Davina loba nini na mabe voilà osomona pa bango likamba malidon bango soko o lobby nini oyo osali ba ifengeno et pas madame Belvi ezaka kete et comme ka passe pas batu misusu osomona et comme ka passe pas batu misusu na bango balinga be loger za toujours na ngamu na bango mais soki be loger comme na ngamu na bino te bota la carrière na bino voilà pourquoi boka batu ba jeton tina ba gag OK balobi pe ke ba olimbisa na bango te ba pardon pe leki makasi batu ba boyi na ba olimbisa te parce que na mona ki actualité za ki waka pardon batu ba fuka mamba zonga boy pe actualité mususu eli susu ke pardon ba olindima na bango pardon te ba olimbisa te c'est des choses Bianca Zanga c'est des choses. Ah, papa chéri.
L'homme qui a mis l'eau dans coco. Dans coco. Eh, papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Eh, Lina Dama. C'est des choses. Non. Sami Gato Sekate. Pamela. Dans aussi Bible lobby, pardon libère. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Merci. Ce que tu as dit que tu as dit que Israël basala nzambe. Eh le loka na Bible makasi hein. Tozongi to moni Job. Anio kwa makasi. Voilà. Moi sine kuta bi wanga na noka nzambango. To moni moi sa Lot akoma libanga mungwa ingratitude. Na vie aussi longtemps tu as battu na samoyo Pamela. Kolimbisa mutu. Nzamba lola kuta limbisa biso abosani. Voilà. Boni biso to limbisa te. Mais to yo kapi ba analyse ça la makasi boni ba pardon makasi boye. Pardon ozo insister boye pardon wana biti nango ezani mabeni ya makasi o sala ozo insister na pardon moni peut-être que ekomi na ko be ondeni ekomi sous normalité ekomi pe na ko bangisa moi mukie. Omoni ozo insister na pardon makasi boye. Non, omoni nani Pamela Mutu nyonso soki conscience ils ont reproché que peut-être na zoki sa mutu be Pamela ko mazoba. OK. Oko mazoba oko mosenga pardon aux asu na maîtrise. Yaya c'est déjà grand pas. O bato bele ba seki ba humilier mais etikali likambo nzambe. OK. Loba ba pardon sengi eza ya ironie. Mais soka sengi pardon uti na motema ne mobimba pe afuka bafuka belaka moto ya mokilité bafuka melaka nzambe mais ya comme na niveau ya ufukama bon mutabongo yo boko limbisa ye yaya nasa moyo yo Pamela toza ba passager toza ba leki nzela obombela mutu kanda na mutu omona tango boya kolimbisa mutu oui et choka yaya ya lola zwa kombo. OK. Soso libo mundikila yebe mtapesa ngo kodo ye mtaya nango tika boye siko tango ya patali rétroviseur abi pe moina limbisa exact aussi longtemps naza poulailler. OK mo pas mi traiter poulailler nga pona nga balimbisa ka parce que na sa moyo to abaleki nzela nga pe lo no ebisa yaya garder bande ba pardon pe leki belé ba tunsu ba komo ba pardon komo zo ba $70. Oh tika boye $70 par rapport à quoi? Par rapport à la mission. Au monde. Donc balimbisa ka yaya. OK. Zo mona kuna balobi ba panzani likolo nango bazo welela ba voice to ebite makambo to ke na ndenge nini. Pe mafinga pe baboyi to suka na internet o ndenge nini. Mais Pamela, ozomona ngote moment yango ya koluka nini oyo ya koluka ba méthode. So bomona kutu ngai na plateau bo nazokoma limité poni ko tout eleki. So ko tout ezate. Mafinga ministre aboyi ko finga. Pamela, mbongo peut-être musu madame Belva ke somela bana no Félina qui est parqué. Voilà. Pour prison ezate. Bosi na kana pa prison ezate bosi na kana parquet ba futi mbongo bobimi. Siko so ekomika bongo mona ngote kene za bongo Pamela ba mbongo wana nyonso to wana olebo ke futa na ba parquet boko sa makamususu te. Omoni batu misusu toko yebaka batu na babizaleli na bango. Au moment eya so moment mafinga te. Eza moment sala promotion ya film talisa icône no valeur azanango. Koye na komba mutu te Pamela nga na koyo vanda te na vanda la komba mutu. Na koloba film ya biso de dog. Moi chien. Na kosala promotion. Tout le monde était gapé comme maboko yango na dikwa mon chien. Ozomona. Na koyo kosala promotion. So na monique na koyo kosala promotion te na sali ya kini makambo. Na luki ba film na biso na vandeli yango na bandi ko kata mo ba tableau ndam na sangisi epesinga fi émission mobimba. Na tanga ka komba mutu pesa nini. Yango mo bandoko na biso koma limiter pona nini ba oyeba te toloba nini tosala nini tokenda ngo wapi
Ozomona parce que baza à tout moment quand madame Belleville makolo poussière madame Belleville merci na demer nyangi et le mot demer à lobby bozo ya ko finga madame Belle bozo ya ko tuna surprise à papa bon tuna surprise à papa ndeni tandis que bino bo traiter madame Belleville les bien akozana papa ndenge nini OK Ozomona bozo ya ko kota na vie privée ya mutu mais lelo bo comment na to moni ba surprise à batonia surprise à papa ezate bongo bino surprise à tata na bino asala mama bino mko vraiment Ozomona bo finga madame Belleville lesbienne madame Belleville azana mobali te siko ba otuna surprise à papa po sani OK donc nde bazana contradiction na contradiction na oyebisa ba mo ba yazana mobali te ba papa za wapi na oyebisa nini boza wapi bo kende wapi bo luka promotion ya madame na bino bosa la promotion makasi abo moni bo ko la promotion te surprise boya na TV ba $1 boto chaba vraiment yo ba yeki na télévision ndenge nini ba cha $1 toyo surprise bosa la maman na bino surprise ateza $1 oui $1 eza muke mais c'est comme 10 à 20 personnes déjà comme la somme moko bien voilà mais bo sila ma bozo finga na bato yo oyo bo senga ba $1 wana bo comme critiquer na bango bon pesa bino ba $1 ngondeni voilà bobi ke batana ba kabarate yo sala madame Belleville oya na surprise na TV to chaba $2 pour madame Belle na habité ceux qui ba tonton Géry ba tonton Yams ba tonton Mundi ba tonton Moon ba tonton Tadingala ba tonton Prince ceux qui ba permettre na art à bongo na TV surprise mo nga bosa madame Belleville oye nango na TV oye ko betela ngo maboko oye ko betela ngo tango surprise bosa la surprise ah non pas jusque là quand même to ke ni wapi to telemeli wapi boto moni ba o babenga bango ba ma chérie mon frère mibale ba telemeli l'édition mwamba mikolo makasi to yeba te so bo sala guerre bo sala bino na bino ba chroniqueur bo comment bo sala guerre na ba théâtre bo ndenge nini ah makambango eza matate mais côté kuna pe ba vidéo l'état mon baby mit ninga bana ko adorer si là OK ben ça est passé siko lelo pe au moni pe lelo pe za ngo pe ya msusu pe ya moi ke ba musu ba komo banga ba komi pe ko tuna ndengo lelo komo kotela ba ixi pe changa komi ba mukala ba ixi pe changa ba Belleville o finga bango te ba loba déjà banda kala za mukala Kirsil kasi yango to lobi te ba pe ba za posa ba ye ba leta mwamba telemeli wapi OK ozomona po lelo osala intervention ya pechanga azokotela pape lombedi nana azokotela famille libota aza nani po niveau adorasi la akritikaka mpe bango mais lelo aye nango ki akomi koadore lelo ba Belleville akomi kokumisa boye na boye demi anyangi mpe atuni ye letisi ya otelemeli wapi po tozobanga mpe loso topesi yo confiance boso otrahisi ndongo otrahisi la ozomona ngelo nosengaka letia mwamba wa star pour lire déjà bango ba bana bino ka bana basi na bo potana po bango ba mbali ta ba basi boko sona kitoko bo finga na kitoko mais boye ba ngo le tsamo baza biloko yo o bino bwana ngote voilà bo suba ka ndenge moko te ozomona il faut botia place na bino ya bana mibali comment ba parents bino ba yebi ke ba bota bana biso bana mibali mais bana mibali ba bobongwana bo comment marquer le système à tige OK boza banani bo telemela wapi bino ngana comprendre te bozo finga leta mwamba makasi bozo finga bino bana basi bana mibali bozo yeba te ke toza bana mibali faut luka ba méthode na ba façon nini otoko ko telemela ko sala be mission bona bozo na komba ko finga leta mwamba bozo ba fota leta mwamba tanga zaki mwindu boye ko tsango me oyebi ngo te ke na neza bongo mutu nyesa tu ele bino ngata yida so ko zikala na ngana ko songa te na choko ya na kufa na choko mama kalunga kala mutu nyose za kama ya na kufa kana choko mais yemo ko yo bimsa fota ya Laetitia mwamba ya kala ya izalo kwa mutu ya seria ba madilu ya seria ba ping ya banani ba papa tala oso mona vraiment ma chérie mon frère ya makolo nzange vraiment okuyo zero finga batu makasi kene basalo sirija makolo ya basala bango moko munoko yango ne linge kangama okoke fongola ba puso ta munoko te munoko yoko makabuchon OK pardon badi na mona te obi bango déjà baza elo mo de terme mo bo de ni o de mer ni employé ki o
abibino boza bato déjà boluka bokorge nzambe boza apelaki terme moko bodeme nyangi na bosa nyango me ya lobi yango ozomona atalisi bato ke comment bato baza ba erreur na société baza ba erreur na ba famille yo kanisi ba parents na bango vraiment si parents ya moko wana bakanga na parquet à Kalamu si réellement vraiment ka azora mwana en considération à permettre te voilà mwana na yeba te na nini na parquet papa yoka sona yate mwana viola papa lobi na ko yate bo sile na kana parquet Nzambe mais le vana kito finga madame Belleville mobosa na parka yoka soni ta landa yo tongo alanda yo butu pona yo ke de prison te mais toza wapi pandela le monde est méchant atosali mutu bolamu dans un solo ka mabe pa ibisa biso bato lelo batalisi madame Belleville mandoki madame Belleville sali bango vraiment yango na lingi na tuna pe question ngo lelo madame Belleville a mérité ma finga pona nini bien kazanga bolamu na ye bolamu zoba yango Nzambe achaka mabanga alobi nzela yango naza na mabanga soki na bwaki na mabanga eko bimate mais soki na bwaki koto yo eko bima ya lokola bango madame Belleville abwaka grandi kwa mabanga bwaka kwa mabelete yango moni mabanga emeli yango balingi baso mabanga na batombola madame Belleville madame Belleville meko simba te aussi longtemps azo ba graine abwaka na mabele biso to bima tozana pour nous protéger. OK, merci beaucoup Bianca Zanga to komi déjà pena souka émission na biso question na biso ya souka poto chité lelo. Comment on a papa Serge, comment on a papa Alain, papa Serge Lelo, a bêti moi histoire ya vie nae. Alors bi Lelo sokaza oyaza, eza parce que abanayi kota la papa Lombe, abanayi kota la papa na biso Kofi, abanayi kota la papa biso pe ya son âme papa Kwedi. Mais Lelo oyo papa Serge abanayi kota la papa na biso wana mais comment on a ndé ba traiter papa Lombe Lelo. Et ça la kondenge ni bien kazanga to comme na biso na suka, eza question suka. Autochité na biso Pamela moni biso ngai nano na pesa mon exemple mon mukie quand on va dans l'école de navigation ba petit poisson ba mama Delka Manga ba pikinini ba mama Longanza ba no beta basket soué na ngai ba no zala ngape na beta basket na beta basket lelo pe na leka na ba entraîneur ya maboko malamu na pesi ba ngombote place baza tellement ba leke belé mona tanga ba kombeza te pona temps na ota la groupe Simba na ota la ba série ya na biso esengo ba jouer na passa na sila na ota la groupe Simba soué na ngape zala ka ngabi un jour ngape na sala théâtre lelo pe nzamba sunganga na leka pe na njela master Bwimbo na sali théâtre mais na sala ka desi kota la bato papa Lombe asali na maboko na ye voilà oya fongola mutema pesi mayele ye wana kalola comme adversaire papa Lombe otala mutu lokola Zuma avai na kiti ofinga président Lombe kanga sa benga président Lombe yo zoba oyo président Lombe maître avocat yaya obanga ta yete obenga ye zoba ofinga papa Lombe bo traiter papa Lombe na ba forme nyonso tout ta papa Lombe na sa bien Pamela o lelo soka lobike bato tout ba finginga to suka na ba na justice ya mingi ba olela papa ba olela mama ba leli papa parce que grâce à président Lombe wana baza aza mutu ko sakane te papa Lombe c'est une valeur ozomona lelo bato ba ozo lelo monopole ofinga papa Lombe tala o bien po kaka bapekisi biso makambo ofinga Pamela koto la valeur ya président Lombe yebisanga na bana basi nyonso to bafinga papa Lombe mo bali nini bazala bango ya classe ya valeur wa l'équipe président Lombe to na bana mibali wana Zuma batelemisa na papa Lombe Zuma te na papa Lombe mo ya na TV ofinga papa Lombe emso mo na papa Lombe ya 6 ans azama yele koleka na Zuma oya ko oui bien solo mo na papa Lombe ya 6 ans so Zuma telemia na obenge papa Zuma mais so ba ebisi mwana na papa na ndemba finga papa na yo mwana papa Lombe ebisa bité na fingete c'est un papa pour moi au moins place d'éducation ils ont questionné
bo changer voilà botika hypocrisie ngai loko na oloba nyonso tout muta memi obiso nyoto koma na point oyo za madame Sila OK pour le soka yeba ki valeur ya président Lombe acha président Lombe na valeur na ye na classe ne na sani na ye lelo mankima oyo ingezala te ya te ba place ni to telemi to ba ni to linga to loba ni to linga to sala o lelo to mona ngo boy mais yeba mkomsu ba meka bo poser Lombe alala na gauche ndenga la na gauche ta la na droite OK suka musika OK merci beaucoup bien kazanga ba suka musika to komi na suka émission na biso ba to ba retenir nini moi ba mbote na deux personnes ba to ba retenir kaka papa Serge alobi a retrahi ne Belvité trahison exacte nga pe bo retenir nga pe na trahi na madame Belvité ata bengani na ngai na tika famille bota ata ya kuzu OK ata na bano tanga kombote mais na zaka famille bota na moi na place na kete le melate ba to bo retenir ka bo poser le bas à valeur autika toujours valeur aza toujours fierté ya belle vie aza toujours fierté ya nani ya Uxi Péchang aza fierté ya Laetitia Mwamba parce que moi na mon côté olinga ba humilier papa na ici na niveau wana le là to bo fingi Laetitia Mwamba a défendre ka valeur à papa na Elombe merci beaucoup na vie na ngai Tito da Costa merci na le roi célèbre Christian Ngoma. Merci à mauvais propre Jean-Paul Kapinga Motema Maman Nancy. Un grand merci à Jana Banaka Motema Rodrigue Bangala. Merci beaucoup na Jenny Lema Aquarium qui doit à Congo du Fabel Sarah Lema. Un grand merci aussi à Iguette Moleka et Lisienne Ilunga. Merci à coach Manire Otombo. Merci beaucoup à Papa Manu ainsi qu'à Nabatumi Niki Kisoka, Rosimboui, Armeline Tumba, Kabobo, merci beaucoup à Nick Bams de Brazzaville, merci à Tonton Grace, merci à Chaco, merci à Chico Sana, Patiti Tengue, un grand merci à Nenen Zibi, la brésilienne Doris Mwamba, merci Neno Klouzolo avec derrière la caméra, Papa na Victoria, moi la star, un star, et grand merci Pamela à toi aussi. Merci. Merci beaucoup à Samiga Ambala Cléopâtre, merci beaucoup vraiment. OK, merci beaucoup. Comme vraiment na souk émission na biso, en tout cas famille Libota, focus ka na ba film na biso oyo mama Belvité Acheli biso sous na combo ya des doc donc de consommer des doc vraiment ekozala bien makasi. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBC Djema la maman qui dérange, regarde Ngo ma garçon Paris, maman Julien Mabia la je te salue aussi, la maman chérie à moi aussi, papa Samoukon le nécessaire bambo teno ebele, Samika Amba je te salue aussi, ami d'Achatir, Samika Amba. Bambo teno ebele et pourquoi pas Eno Kiluzolo papa na Victoria moi na star Azasta to sam sala kande to yokanaki. Merci beaucoup, bo s'abonner, bo liker, bo partager vidéo en tout cas ba commentaire na bino na pesa la biso bien poto améliorer ko ça la bino musala kitoko makasi. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.